Fally a pe masta na nga. Fally soki aza pire nga, Fally pire nga. Mais na bandaki kozala pour Fally kaka te. Naza pour mutu nyonso oyo azosala evenement na réseaux sociaux. Na tout le temps nazosala analyse, nazoseka ba fanatique ya Ferre. Koma bino ba tata mbimba na mama mbimba boye, botala clip ya kitoko jugement ebimi boye, ti lelo eza kaka 10 millions, pe eza 10 millions. Mais Fally aza ba clip déjà ba 80 millions, mais ba ba concurrent. Totali babome héritier, héritier asepelaka te, mais ntango na explikaki eza mpo na yo te, eza mpo na bafanatique na yo. Mpo nalobaka mpenza na héritier clairement, oyebi ke Karine Mokonzi aza plus visible na internet ke yo, mais yo oza leader na ye. Eshokaki, mais esalaki bien. Lelo baspiritas bakomisa héritier mosika na réseau social. Contre molema banga bamona mena ke Fally wana apesi JB Wera héritier Ferre mbote. Ah! Oyebi ke Fally na Ferre si bapesaka mbote na avion kaka era baguerre oyo, oyebi yango? Guerre ni kaka nde baka na baguerre oyo Gaulois warrior. Ok. Oyebi ke Fally na Ferre si bakutana na avion na Air France France mbote, oui. Nani sikoyo akopesa motu mbote? Bapesana mbote papa, il y avait des témoins. Remisi ya nzembo Koffi Olomide na bandeli, oza na mwa point de vue opesa? Moninga epucha actualité, so odiembeli te actualité osimba te. Oyo balinga nalobi te mike kolatanga te, walai bilai kolatanga te sans effet. Soki ve alingi kona tomona JR compétent ayembisa erumba na ye moko atyango na réseau sociaux po toyeba bafali babourreau basam basuzuki bato wana tout basoleil, ils ont travaillé. Quartier Latin, Verambo la star principale, Mamasi la deuxième star principale, point barre. Bagir baza ti wana pompage ya pamba, gym ya pamba, donc bando bale wana succès eleka likolo ya tala mpona gere. Bye bye, succès elengi na yeba robino. Nzembo esali bamillion. Million yaka nango minelo bokoveneka yeba na Fally, mais vie bomba micro to nini papa. Sentiment Fally, sentiment Veramba yoka jour azoyemba na Fally epucha wana na monde arabe, eza même sentiment te. Ve ayoki ntango basali remix na JR epucha, JR afana nango te. Moni sisi Sylvie wana ntango mpena modoko ako maloba ya Nzambe ya solo komotikanga te zalaka boye naloba ya osanti ke Sylvie eloko ebakisa bino soleil abeta bakuku, osanti ke na Sylvie échange, ocomprendre? Donc akomosala na kuku ekangika Sylvie change, mais epucha ya Fally oye na 2025 epucha ya juillet eyalokola botalaki Real so boye kotala nzali mwena. Ah, docteur, pardon, bobikisa ngai. Papa Tito souffre de l'hypertension artérielle, le diabète de type 2 et la prostate. BioHerbs Cacao est un cacao en poudre de première qualité. Dégustez le meilleur goût du cacao avec BioHerbs Cacao. Eza vraiment très bien parce que bino basi bapena problème ya tension, eza problème barein. Joindre via ces numéros. BioHerbs Cacao. Pour devenir distributeur, écrivez-nous sur gmsociety1gmail.com ou en appelant sur ces numéros. Adresse Kinshasa, 17 rue de Marais, Kingombe, à côté de DGI. Bienvenue dans votre émission Fauteuil jaune. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Bosala biso, merci. Ndenge botala biso na Brazzaville, botala biso na Kinshasa, botala biso na Congo, botala biso na Europe, botala biso na Angleterre, botala biso na, botala biso na, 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 na États-Unis, botala biso na, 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 na Canada, botala biso partout dans le monde à travers notre chaîne YouTube. Sur la Vérité Studio, chaîne YouTube oyo et sur la vidéo Vérité en face comme d'habitude, les la vidéo ba actualité, ba activité nyonso oyo ezoleka na kati ya Paris na en temps réel. Tobisaki bino oza na société, oza na entreprise na oza na mposa eyebana, bakongole bayeba yango, kohésite te, contacte biso. Toza na cacao, cacao oyo ezosunga bandeko basalaka misala makasi na poto. Kisi oyo, café oyo, je m'excuse, café kisi. Donc cacao ezosunga bamikongo pasi, badouleur, tout. Soki omeli yango, Okoyoka nzoto kolongono, okomela yango na mosala, okomela yango avant okende mosala, okomela yango soki ozongi ndako, okosentir changement na kati ya nzoto na yo à travers kisi oyo ezobikisa ba malade ebele na kati ya santé na biso, ba malade ebele, ba sucre, ba malade ebele ezobikisa. Et puis toza na Fox One mpona bandeko nyonso oyo baza na ba problème ya kosepelisa ba mama, ba problème ebele ebele tozalaka na nzoto biso mibali. Force One yango eza esangana na miel, yango mpe ezotraite malade ebele na kati ya banzoto na biso. Donc bocontacte biso, tokopesa bino banimero mpona kosomba baproduit oyo mwana mboka moto asali yango, congolais. Donc eza baproduit très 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 naturel, eza, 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 eza na badose mesurée, omeli yango oyoki vraiment très bien. So oza na promotion, kozite te, toza na Kilelo avec Nikes Bayaka et ozala disponible le 14 février. Nikes Bayaka asali nzembo lisusu, komona yango, titre yango eza Kilelo. Tosi na bandeko nyonso batalaka biso, bamour ya bonne musique, Kilelo avec Nikes Bayaka, rendez-vous le 14 février, sortie officielle ya EP ya Nikes Bayaka. Gims la scène musicale le 21, le 22, le 23, topesi bino rendez-vous. Boye ebele, tokutana le 21, le 22, le 23 dans la scène musicale avec Maître Gims. Alors passer ba message ya makasi, surtout pour na makambo ezoleka na est ya mboka na biso. Boyebi ke aza ambassadeur Maître Gims. Tozala na le 21, le 22 na le 23 na concert na ye ya monene oyo akobeta na la scène musicale. Jofa Cargo Freight, agence oyo esalami mpona kolongola biloko na Chine emema yango na Paris, elongola biloko na Chine emema yango na Bruxelles, Allemagne, Suisse. Bokonfie na ye mpona biloko na bino. Okosomba biloko na Guangzhou na Chine, ememeli bino ti na Kinshasa. Donc agence eza moko oyo baza sérieux, très sérieux. Par mois toyambaka plus de 5 conteneurs na kati ya Paris grâce ya Jofa Cargo Freight Express. Bopesa ye confiance, bobenga ye pour plus d'infos mpona biloko na bino euta Chine et ya Paris. Naolota deux boules avec Queen Saya, eza dispo na Sola Vérité Prod. Bandeko botalaka biso, bokende kokoma Sola Vérité Prod, omona nzembo kitoko ndeko na biso Queen Saya asalela biso featuring avec deux boules. Merci pour la confiance, merci te bandeko tu botalaka biso, merci te boza ebele bolanda biso émission ebandeli ntina suka, bokocomprendre makambo ebele par rapport à baquestion tokotuna invité na biso. Merci. Bonjour Kulutu Mbuta Likasu. Ouais, bonjour Miguel. En tout cas, na plaisir à okutana na lelo lisusu. Merci. Sauf que toi na mawa parce que makambo ezosala na mboka wana na RDC. Sur le coup. Tobandi déjà? Ouais, tobandi bien. Ah bon, hein? Makambo ezosala na RDC vraiment elongwana na courage. On dirait toza mboka moko te, on dirait bapaya nde bazoboma, on dirait totala film à Vietnam, on dirait, ah, ça touche, hein? Ça touche, mais bon, on n'a pas le choix. Soki programme moko ezali, toloba kaka, mais makambo mboka vraiment ehypnotiser presque tout le monde, franchement. Makambo mboka tozwa yango kala mingi te, po toza makambo ebele otuna o par rapport à makambo ezoleka na mboka na biso, mais toyi nanu na mosala oyo ememaki yo poto, concert ya Zénith ya Lampada Roga Missile. Elekaki nde nini? Ozali sur place na kati ya concert? En tout cas, avant na banda na félicité nano président Roga Roga, vraiment Roga Roga Lampadaire, l'astronaute. Mikolo babenge l'astronaute, donc astronaute quoi, moto amati na sanza. Talaka moto abimi lokola astronaute na Zénith, bato wana kosatande so obima ndenge nini, bien tenu mpena baastronaute Roga Roga. En tout cas, félicitations mon frère. Jour na kaka annoncé Zénith, na annonce yango chez yo, ngam na annonce yango moto ya liboso. Na annonce yango chez yo, eloko oyo ozala moto alupemba Zénith yango mpe carré esimbi. En tout cas, on a remercié, oh, en fait on remercie, parce que surtout bien on a remercié, comme le roi le passé, on remercie tout le monde qui était là, tout le monde qui était là. Nayebi banationalité bato bazalaki na Zénith wana te, mais na remercier tout le monde parce que malili ya makasi, un de deux balongwe na salle te tiro basilisaki, parce que baconcert mosusu eza komona une heure avant déjà, quelques heures bango na bango déjà. Et puis na makambo ekomi na Congo. Franchement. Bato bandimai quand même kose dépasser, parce que Congo Braza na Congo Kinshasa eza eloko moko. Ah oui, hein. Pasi ya bacongolais eza pasi ya babrazzaville, mais ah, oui. Quand même concert ebetami et puis Roga lancé message patriotique mpona bandeko nyonso oyo bazali na kati ya concert, puis mpona communauté internationale, mpona message na esalaki vraiment bien. C'était très profond, hein? Très profond. Yango mo na remercier nanu mpo na geste wana, et puis na féliciter mpo na réussite ya Zénith. Heure moko boye mingi na biso, na biso eloko moko, bato bakanisaka, bakritikaka to bafingaka wana, bakanzaka neti bazo anéantir biso, nzoka basala na bango eloko te. On marque le pas et puis on passe. Ebi na Congo Braza, il faudrait yebisa nao bato vérité. Bamakambo Roga azosala, bato batikala kosigne yango te, babangaka kaka. Alors Roga ayebi kaza panafricain d'abord, et puis awumeli, abeti trop, et puis baplace mosusu mpe abeta, bayaya mosusu mpe bazovova, babeta na bango te. Parce que faut kobanda komarquer bapas ya baplace oyo banda kosous-estimer Congo Braza. Très bien. Lokwa ye aka numéro 1, nayebi ke ntango tolobaka numéro 1, baréunion esalami na bacoin. Mais numéro 2, ce qu'on a Braza eza nani soki Roga numéro 1? Numéro 2 baka mibale. Numéro 2 bazalaka ex aequo, Tidan Mario na Diesel Gucci. Bakomi ba numéro 2 na Braza? Ba numéro 2 na Braza, mpo baévénement basalaka ekokana nango na ya bato mosusu te. Donc Roga nanu ozwi na bango mibale ba ex aequo. Après bango, Paterne Maestro aza wana. Pater Maestro. Oza kombana ndenge classement moko mokende. Et puis so toke quatrième, Maleshek aza wana, Dansa Bapomba, Bina na Tolo aza wana. Pourquoi on dit ça? On encourage tout le monde qui fait des exploits. Succès na baexploit ezo accompagner yango nde ezosala fierté. Eza te koza wana okoma lokola peintre, odesinaka batableau, basita bo numéro 3, numéro 2, numéro 4 na mboka mosusu. Soki oyoki ke numéro 2 na bango yango wana, esala na soni. En tout cas, même Frank Okemba alobaka yango, le professeur Frank, napesi bambota trop ke mbuta. Soki ozoleka na télé, ezalaka véridique. Bamisu baa bamaster, mais tozwiki master wana, totie pembeni, tolobeli nanu vérité, après tozongisiki master sikoyo. Donc na classement, Roga aza mpena number one. Yo moko toyebi, na kosignaler yo te, po makambo Roga asali na Braza esalama nango te. D'abord ezalaka non, bakongolais babangaka bastade. Na 2023 wa Roga papoli Masamba Deba, c'est pour la première fois depuis Congo ezala Congo, moto abeta Masamba Deba depuis bave na biso ya bantu ntina na MC Baba. Roga ni atia yango vite fait, publicité un mois, tata aleki. Mais stade mosusu eza stade yango, topesa date mosusu eza, et puis stade à Point Noir, tant tozonga calcul mo eza stade à Point Noir lisusu. Mais donc mpona yango, en tout cas, quand il fait des exploits, il faut toujours tolobela. Donc Zénith eyaki bien plein. Ah, mais barideau, tomoni barideau na suka. Ntango ozoba plein, est ce que ezalaki sold out? Parce que mikolo mpe tokoma obeta masolo ba sold out na baévénement baartiste. Migo, oyebi sold out ezala nini? Apres babillet esili, place eza esu te. Sikoyo yo, mpo na yo, sold out ezalaka fo salle mito bato etondi, moyen barespire eza te, bakomi respire ne zolo na zolo, to nombre ya babillet producteur azwaki esili nde sold out? En fait, bino bozwaki format ya combien de places? Ah, motunaka format. Normalement, quand on signe un contrat, le producteur a ses obligations vu badépense na ye na bamakambo na ye, azotala bénéfice na ye, rentabilité ya événement, et puis na oyo ye azoperdre. Ntango amoni kasali dépense boye boye boye, azocalcule minimum ya bénéfice na ye. Yango baestimaka sikoyo kaka bato bango moko. Soki producteur asali mayele mabe, ateki babillet to esili oyo atiaki en place, adéborde, ateki na basouche, kaka bato bango bayaka kocritiquer: moni ndenge ezalaki plein koleka, étouffement, organisation mabe, omoni moto akufi kuna, omoni moto akoti hôpital. Même soki esalami mpa mindele nde eza normal, mais soki esalami mpa banoir, mpiaka. Yo soki ona mpiaka ya basuki ebele bongo na salle. Question na ngai eza na bandeli. Roga Roga azwaki format ya combien de place mpona Zénith de Paris? Roga Roga format, parce que wana sold out na bino, selon yo nde oyo bato bazalaki wana. Non, non, koloba sold out na biso kaka te. Sold out ezalaka ya producteur, c'est les producteurs qui organisent. Okozwa stade, capacité nango eza par exemple 80 000 places. Producteur alobi: bon, lokola bato bakotelema mpe na pelouse, natya 100 000 billets. Donc 100 000 billets na ye wana, yango nde calcul na ye. Donc ntango aécoulé, ntango aépuisé, pardon, bolimbisanga, 100 000 billets wana nde sold out yango wana. Sikoyo selon configuration ya kosala, akotya mpe mwa bavide, bacouloir, banini, eza esthétique na ye, eza architecture na ye ya configuration. Donc soki alingi bacouloir ezali, tomonaka na concert ya Gims, non? Mutu moko boye oyo aza mutu edéplacer mwa moke, akoloba Gims asali mpiaka. Et pourtant eza configuration na organisation ya producteur. Amoni ke atiali bakiti na bacouloir, bato bavanda na bango. Pour le producteur, il n'a pas perdu, il a vendu tous ses billets, il est satisfait. Sikoyo na Congo, bato bamonaka aza sold out, il faut mpena donc ko donc ozo respirer mige, donc mige atali mpena, ah, ah, bozo respirer ne wana nde sold out. Non, sold out eza ntango babillet épuisé, yango nde sold out. Donc elingi oloba guichet fermé, c'est ça sold out. Biso, mpo na biso, tobanda kocompter na sold out te. Producteur moto anda kocompter na sold out, ye moto akoyebisa Roga ke oréussir ou oréussir te. Mais soki ntango concert esili, bomoni Ted Morgan, équipe nyonso baye kofêter na Roga na after party, donc after show, baye bavandi, bazosepela, champagne, tout ça, c'est que réussite ezali. Parce que soki producteur aperdre mige, okorisquer mpe oyebisa producteur: excuse, bisi eza deja mpona babisi bakenda tie mpe po mama na perte asali oyo, soki otumbula ye. Mais non, ntango ase retrouve, yango basepeli. Donc mpo na nga, Zénith ya Roga, réussite à 100. Mais pourquoi barideau? Tomonaki barideau ya blanc. Mpo Roga babeta na Zénith, il faut Zénith ezwa barideau na bango, balongola yango, bakende bombana na magasin. Biso totyaki barideau, ezalaka wana te, mais basale nyonso. Mais ayoka, tomona barideau wana te. Zénith aoyoka, tomona barideau wana te. Marke aroga, Zénith aFerre Gola, tomona barideau wana te. Ah bon? Zénith aFally, tomona barideau wana te. Basala ndeni? Barideau bleu pena bongo esali tout autour pena ya salle. Mais kasi moto alingaka polémique, fallait nofilmer na nsima barideau, totala so bakite ezalaki vide. Salle to ezalaka na barideau te. Peut-être oyo balimaka minga te, moyomona mpe rideau eza te. Mais soki baallume ndenge, par exemple, biso tokandaki koallumer wana, ozindimi mpena biso osala mpena plein te, to allumaka mpena minda mpena salle mobima ndenge wana bandaki koallumer, mpo bayebi ke bato bana bango plein. Rideau alaka basalle toute. Donc mondele aévacuer barideau nyonso mpo yo Congolais moto oza kobeta, po ayebi ke bakoswana na bagambela, na bavictoire, na bachâteau rouge, na bagare de Lyon, ke barideau ezalaki. Non, rideau ezalaka déjà na salle. Congolais nde akomisi rideau, nakoloba akomisi rideau, nakoloba nini, akomisi rideau élément moko boye ya chute ya motu. Même baconcert ya Michael Jackson, tala baconcert mosusu bien na bagrande salle, omona na rideau kuna na nsima emonana. Donc il faut balongola rideau mpo Michael nde obeta. Configuration se esalamaki, bato batondi na bango. Baévénement mosusu bapekisaka na bango minga totalement te, bayebi déjà ke plein ezali, baallume kaka ndambo. Et ça fait partie aussi na esthétique ya événement, ya spectacle. Oyo mpena baya kolobaka Roga atriquer salle, ke bato bazalaki moke, banini bo, tosi tomesaka na nzembo yango wa, tomesaka daa na nzembo yango. So olingaka no motu te, faut fonder no kaka. Mais vidéo ezocircule partout depuis samedi ti lelo, internet eza na deux événements, makambo ya Goma na Zénith Aroga. Bainvité, bato mpe balobi bainvité bazalaki ebele, bainvité ebele. Tomoni Norba de Paris na basaper, tomoni. Non, il y avait 5. 5, 5, eza ebele te mpona événement 5 ya Zénith de Paris na 2 heures du temps. Bon, bato bamoni yango neti ebele mpo omoni avant concert ebanda, mwa elo mobulu mo elingo osala ya skit. Bato mo baya kotala TV Philips, TV kala, po lelo tokomana ba TV ya marque oyo toza nango awa mige, elingo baekomba se vida nango komba etikala soko na esprit na moto alingaka mboka sérieusement. Mais bakomba ya ba TV Trident, ba Philips, oyo ya ta ta ta, ese vida nango. So bato baye bameka koya kotala TV Philips, baconcert ya Roga yango, basoda, bapolisier bafashaki, babengani bango. Yo so mona komba kana bayebengaka bakombata, bakembala moko, babengani bango lokola. Babalaye neti salite wa bake mpe mbala moko. Non, bacombattant moko ntango bazalako mwa make résistance akosakana te, yaka bato bali basala spectacle na bango. Siko esalaki mwa koralentir moke baentre ya bato. Bamosusu bakoma neti kobanga. Etango mpena babengani bango, bamoni menake bakei, baza su te. Ah, nga ntango boss Tangi Brice Lulendo, le seul Congolais ami deux, le grand millionnaire na mboka, ntango aye kotika nga lokuta mabe, namoni nanga su bato yango te. Namoni mpena bato bakota na bango normal, tokoti na biso mpe pas normal. Do bazalaki su te, mais basalaki mwa kolekisa bato mwa temps moke. Yango nde esalaki ke événement ebanda retard. Alors ntango ebandi retard, salle ezala na ba heure nango ya limite. Ntango heure ekoki, mondele wana lokola komprenaki ke bato balinga basala mwa mobulu na ebandela, événement eretardaki mwa minute. Yango apesa eloko ya mwa quelques minutes acontinue. Sikoyo bainvité wana bauti mpe mboka, bazwi mpe bavisa, bapeye bango, bapeye mpe babillet, baloge bango mpe. Donc il faut quand même baprester. Bakoya te, bayaki mpona événement, mais bamonana te, non. Yango moni balekaki pour 3 minutes, 4 minutes à chacun, 5 personnes kaka. Bon, Norba aza moto asalaka mpe baévénement côté ma ambassade, il parle très bien, aprestaka bien na bamédia. Amonaki ye na bourrette. Eza événement. Eza eza événement. Spectacle. En fait, idéologie na bourrette na podium, hein, abolaki trop loin. Nga azwaki na cadre ya kobose quoi. Ah, oui. Boss trop. Oui. Ah. Ezalaki message, bourrette na ndulu ezalaki message. Nayebi spectacle, hein. En tout cas, la félicité Norba de Paris, présence na ye. Bo banorba bango bazalaka awa, c'était prévu à 100% que Norba badani sente bango, vraiment c'était prioritaire. Mais bandeko na biso mpe bauta ye Braza, lokola baza déjà invité, roka koécarte bango te. Talaka trajet, 8000 km, il fallait kaka baparticiper. Et puis oyo balingaka bapesa bato, bapesi yango te mpo na temps. Donc il était obligé. Donc Roga asengaki excuse, hein, même na plateau. Nga mpe na profite nasenga, na podium, pardon, nga mpe na profite na plateau nasenga excuse mpona bandeko bamonaki ke asali mpena spectacle à 100% te, le temps. Et puis il faut comprendre, mige malili ya na mboka, hiver, talaka na hiver mpo ya ndule. En tout cas ezalaka mwa bakobasia, mais bato baye quand même, donc esalaki bien. Il paraît Robi de Mondi mpe azalaki parmi bainvité, mais tomoni ye te, hein, na podium. Nga mpena, blague à part, nayokaki komba Robino te, même na coulisse. Ah. Nayokaki yango te. Même afara Tiena, toyaki ne vol moko, mais namonaki te na programme ke batya Afara Tiena. Même Robino nayokaki yango te. Lofomo kutu nayokaki te, maye po lofomo ngo nayokaki te kaza na programme. Mais mpona surtout kaka bamoni Roga abenge na podium, na comprendre ke ah ouais, présence na esali mpe bien. Très bien. Et pression ya Roga après événement ezalaki nini? Azalaki na Bon. plaisir, azalaki quand même moi dessus parfois organisation? Te, azalaki na déception te. Déception ezalaki te. D'abord bato bakritikaki ye trop, kakobeta Zénith te, eza monene mpo na ye. Et pourtant sa abeta yango na 2001. Sikoyo yango ntango abeti yango, il était satisfait. Moni ke no bato tout, badétracteur tout, en tout cas bébé esili nango. Ata Diezola après ka événement, mbuta Diezola tika songisongi, mbuta ndeni kuna na bino, ayebi pourquoi ozotuna to mpo okota mwa doute. Diezola acomprendre ke Roga réussir. Donc réussite wana eza pour honneur ya Congo. Tous les musiciens congolais ya Braza bazwi chance ya kolongola Zénith na palmarès. Donc balongoli déjà bi na minute oyo nde toloba boye na Congo Braza, bazénith eke mobetama. So courage moko boye aya so na nsima mpo Masamba Deba totikelaki courage moko aza wana oyo asepeli, alingi alakisa courage, atya libaya. Ti lelo Masamba Deba ekauka, moto atyaka libaya te. Nous on passe, ekomi événement, ekomi passé. Casino tata courage ya kotya Roga asa leki Zénith, bato ah, ah, oyo kosopa biso te, oyo bakoseka Roga te. Mais biso, nous on était sûr ke etonda po toyebi capacité na ye. Tomoni mpe etondi, esili, on tourne la page. Parce que tokende double Olympia na septembre, vendredi, samedi, ou baopona entre vendredi, samedi ou samedi, dimanche. Suka na événement lisusu. Et puis Canada le 18 mai, Extra Musique mobima na Roga, Canada, pour trois villes: Montréal na Olympia, Olympia Montréal, et puis Québec, et puis Toronto. Trois villes, papa. Oyo atie tembe aya mpe kolongola kaka te. Ba raison valable ezalaka nini? Ah, bongi beta na Toronto. Montréal, Québec, Toronto. Ah ouais, namona même poster. Ah, namoni poster. Donc oyo ya Olympe ya Montréal. Concert de Bimi yango nde premier concert le 18 mai. Et après le 18 mai, Roga soki akokende Québec, après Québec, Toronto. De toa 3 ndule na Canada. 3 ndule na Canada. 3 ndule et puis Colombie mpe eza. Osomona bacolombie mo nde babetaka état major ya Rogat na internet. Bambambambe bayemba yango na espagnol. Bango nde mutu baza invité président Roga na Colombie mpona ndule na stade. Bango baobeta, balingi mpe mokolo état major wana na groupe na ye babeta fusion. Donc stade ya Bogota kala mingi te. Donc nde toza, baprogramme eza ebele. Afrique, baprogramme eza. Et puis RDC mpe lisusu programme moko eza nanu nda conclure na producteur te. Très bien. Ba raison valable nini oyo esala Lampada Roga Missile abeta Adidas Arena te? Non, mpo na Adidas Arena, place ezalaka te na bapériode oyo tolinga totia événement. Toexplika yango awa. Ezalaka te mpo aza na niveau te nano parfois ya kobeta. Niveau nini oyo? Place alaka lekanga na bacasino. Niveau nini Roga fa luka? Est ce que Mige mamolo babina on dirait otali Roga kala? Nga nalobi ngai te, moto nalobi bongo. Mais koloba mama niveau te. Parfois mondele ayebisi ye avoya awa, cursus eza fobeta casino, obeta Zénith, obeta Olympia, apo Adidas. Na mondele amona yeke Roga abeta Zénith na 2001 e bamisu bana na bamouvement bato. Wana azalaka ye moko te ntango oloba Roga Zénith. 2001 ntango abeti Zénith, azalaki ye moko? Azalaki na bamisa. Wana azalaka na bamaster na ye. Bamasa nini? Basala nini mpo ya beta Zénith? Bamasa no basala orchestre. Te, mokolo Extra tika notembe papa. Nga azala ntango Roga basala Extra. Nga soki naloba makambo Extra, bato bakoyinanga na Braser. Tala, tika. Mais ozwaka part ya Roga po Nazwa part na ye te. Ozotravaille pa na ye. Boyo mona wapi? Yo osombi ndako, bosombi, nga na Mige topeye palais, totongi palais, alinga na tikali na palais oyo okei omona ngo. Esalama peti omona na Wenge ti. Ah papa. Omona na Wenge ezalaka ya bango tuti. Na Wenge, ntango bakabwani, osentir ekomi de Wenge. Wenge wana ya kala ezalaki susu te, mais oyo ezaka Extra wana kaka ya dépasse ya nouveau missile, omona yango te. Mais bango balongwa, babosana makambo yango te, bakangama yango mpo ani Zénith eza wana, Olympe eza wana, casino eza wana, stade eza wana, baka ebeta kaka apimeli bango. Mokolo Extra moto azobeta, s'il vous plaît, quand le propriétaire d'Extra Musica joue, dégagez la route, botika couloir, mokolo groupe aleka. Baza wapi? Baa bamaster, mais toyebaka mokolo plan nani na aza nango ti lelo. Siko neti bagigi fana bazali banani? Extra Musique bazali bana misala Roga? Te, bayi bana misala Roga te, bayi bapartenaire. Attention, lingala ekomobimisa bato non, ekomopesa non respect na makambo ebele. Bana misala te, même bamisa oyo baa bana misala ne te, c'est des partenaires. Parce que toza na contrat te oyo ezolie biso ke oyo simple travailleur, oyo eza partenaire. Banosola lokwa bamaster na Extra Musica. Mais soki bayi lokwa bamaster, mokonzi azalaki te oyo banotia wana ke mokonzi. Te, yo ozalaki te, yo ozalaki te. Ah, ok. Ngam nazalaka. Soki ozalaki te, tikano tika. Mokolo kompani azali elingi loba te so mokolo kompani aza gentil nde omatele na mutuka. Soki olongwa te, yango balongwa te, oyebi yango te. Ntango mpe bamokolo kompani azolinga abimisa bachampion moko bayembaka, babandi orgueil. Mokolo kompani ye moko abandi koyemba, banda bandi koyemba. Sikoyo na bacontrat, pourquoi Gigi Fala ndo azala toujours en tête? Jamais. Parce que là jamais signé contrat. Jamais. Gigi Fala azalaka chef te na Extra, azali kaka ministère wana. Masala tika kotyanga na berere. Fala na biso bambote depuis Kini. Fala aza motu na nga. Fala ayebi ke c'est Roga qui dirige Extra Musica, ayebi yango. Eya nango débat kutu te. La preuve, toke mosika te, na abeti Zénith, na abeti Zénith wana obetela masolo ya 1900. Roga abeti Zénith, bango mpe bakobeta Zénith peut-être un jour. Na osalela bango. Mais bazo réclamer mpe trop. Roga azotya bakale trop. Bakala nini? Azotya bango bakale trop. Ya nini? Azokangela bango baporte trop. Mais est-ce que na musique si bakangela moto porte? Mais oui, oui, na, bien. Na musique ezalaka mpe na moto wana mwa avantage apesaka jamais bato bana nsima. Avantage na nini? Na kokutana na bakonzi ezalaka kaka roka. Koyemba bakonzi ezalaka kaka roka. So oyebi te, na oyebisa yo, afara tie nayembaka mikonzi bapela yo dukar bambendengeso bambendengeso na biso bambota trop demi dieu batidan mario bamikonzi mpe basimbaka bango, bakofi mikonzi ya Braza basimbaka bango, bafali, bafere, bahéritier, mikonzi wana kaka bapesaka roga mbongo, bapesaka mpe bango. Zala nde na capacité mpo mokonzi wana asepela na yo, apesa mbongo na ye. Towana bafrank Okemba, towana batangi Brice Lulendo, po apesa, towana babiga Nsumbu, towana ba Jean Claude Mabanzo, po apesa mbongo ne faut excite ye, faut ayoka bien. Omoni wana yango marchandise. So oteka marchandise epola, oteka yango na 3 euro, 2 euro. Moto aoteka ya goût ya bien akoteka yango mpe 30 euro, même marchandise. Même mpe na Braza yango, mikonzi yango mpe bapesaka mpe bambongo ndenge moko te. So eroga ayembi yo, yo moko oyebi ndenge nini okopesela. Soki Fale ayembi yo, yo moko oyebi ndenge okopesela. Soki mpe Zara Mpolo ayembi yo, yo moko oyebaka ndenge okopesela. Otala mpe bénéfice kombono eke na degré nini. Oyembi ya Gingoya, ah, nani ayembi? Fere, ah, nani lisusu? Papi Bastin, nani lisusu? Tidiane Mario ya Gingoya. Ye moko ayebi poche nazobimisa kombe na nani na nani, selon capacité na ye ya koteka eloko. Okoki apekisa motu mboka yango ya ye? Okoka osa a victime ya succès na ye. Ya loka neti bafali boye, aleki na tele, alobi nzembo 100 000, bato bamobude. Mais non, soki ozoteka diamant na yo, ofixe prix, moto abude yo, pourquoi? Omipesa valeur. Voilà, donc c'est ça. Yango wana bato fo batikala badeba pampamba wana. Oroga tiela bato bakala. Ntango moto akenda na studio, alave na palais na ye, asinspire, azwi taxi, po mingi baa na bakarte te. Akomi na studio, ingénieur nasi na futi, ofongola. Ingénieur afongoli babouton vantard nde basalaka yo kuna, obomi nzoto, bandi koyemba papapa. Soki esimbi te, kokosela bato te, tu es libre. Donc eza enakoloba nini? Eza œuvre de l'esprit. Nga ntango nasalaka position de tir, moto ako espérer te nga na koréunir pour un bamasque comédien et puis comédien terre à terre. Mais ntango bato bayaki boulot, mama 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 moni Gile, bato bakonsome ti etekami ti bazwi bamasque batie pembeni, bakonsome nanu. Bamoni mpe masque yango mpe ezojoue mwa rôle na spectacle, bakonsome lisusu vision. C'est comme ça. Teka nde eloko ya bien, mokonzi akopesa mbongo ya bien. Soki oteka eloko epola, ozwa mpe 500 000 francs na mawa Nzambe. Mais soki oteka mpe ya bien, ozwa mpe 50 millions. Président bamusicien mosusu na Braza ayokaka bamonta bamillion na minoko ya bato. Maintenant na nsima oyo aye moko boye te. Mpo na nini? Résultat. Donner un bon résultat, on va te servir, c'est simple. Très bien. Roga, ozonga Kine orchestre to bamo apatira Canada? Non, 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 Canada eza na mai. Amen. Canada ya na mai. Donc groupe ezozonga, toprépare spectacle mpena ya Canada na mois de mai. Groupe ekei wana, eza programme mosusu. Ok, très bien. Donc tozali kaka na Zénith. Après Zénith, eloko mosusu? Non, après Zénith, programme mosusu. Tonga tobeta na Hollande, na Rotterdam, mais namoni programme yango badekala yango. Donc eza su sikoyo te. Peut-être tant toya double Olympia nde peut-être tokobeta Rotterdam, mpo mwa bamboka mpe eza oyo ntango Olympia ekobetama nde tokokendekende, baprovince, Belgique, Italie, Allemagne, Rotterdam, mwa bamboka ezaza. Mais oyo balingi ezala mbalo ekoya, parce que malili ezala mpena te na batemps wana. Donc tokobeta nde tolingi kwa. Tomoni after elekaki bien. Félicitation na organisation ya after. Tomoni mpe ye moko mpe artiste ase présentaki na after oyo oyo basalaki wana. En tout cas, Chimène Moutouari napesi. Ah, basalaki yango. En tout cas, les gars, très bien. Chimène Moutouari, topesi mbote, topesi mbote. Elekaki vraiment très bien. Bon, wana ezalaki mpona Zénith ya Lampada Roga Missile. Topesi mbote et puis na profité, napesi Osiris Akobo. China Rambo, Osiris Akobo. Osiris Akobo, donc topesi mbote, motu nanga depuis. Yvon Maisha mpe napesi bambota to. Topesi bandeko tu mbote, surtout bandeko na biso ya ngambo ya Braza. Toyebisa bino déjà, Braza show avec mwana mboka ya Braza na sur la vérité ezobanda lelo. Premier invité, Mbuta Likasu. Merci. Bon, toyi na makambo etali mboka na biso. 30 ans ya guerre na est. Yo etaki mwana mboka congolais ko banzela wana mpo lekaleka ngo ndire. Nga bina nakenda bariwara, badurba, baaru, ba go, ba go, moku, goria. Nakenda bamboka ebele. Wana kaka est? Wana kaka bakota ba est, bafrontière ya bauganda, tout ça, baruwa na ngambo ya Uganda, banebi. Nabeta bamboka ebele avant natika musique. Natambola pratiquement RDC mobimba. Donc bakote mosusu ozokenda yango, yo moko ozomituna: oyo tu moto azodirige bango, Félix Tshisekedi to oyo tu Joseph Kabila? Donc mboka ya monene trop. Mais nga mpena politique na maîtrise yango vraiment bien te, mais tozocompatir na oyo ezoleka, parce que wana tu ba bandeko na biso. Autant tokenda kobeta bakote wana, na ntango toyaka etanke baartiste, bato bayambaka biso, oyo osala biso chair de poule eza bango. Do ntango ozomonaka ndeko moko akufi mpona cause moko boye, bato moko bazobundela eke aza ne innocent, akufi, des fois ça fait vraiment mal. Biso toya ba homme public, bango tout wana baya bafamille na biso. Donc ça fait vraiment mal. Eza mpena bien te, esa mabe. Bon, qu'allons-nous dire? Parce que nde toza boye, toza na pouvoir wana te ya kointerdire yango. Bato bakointerdire yango kaka bato bana pouvoir ya kointerdire likambo yango. Yango nga nanaka bien vraiment placé te mpona beta na masolo ya politique. Même na liboke, ntango nayambaka bato, yo mo osantaka politique na nakima yango, mpona lingaka nasala erreur te ya koloba. Osala erreur boye, obimi idiot na miso ya bato tu baotala biso. Donc yango wana omoni vraiment ya Lucien Chamos aza na Paris, aconseille yango mpe mwa trop: Mbuta, quand tu maîtrises pas la politique, n'essaye pas de débattre ça devant les caméras, c'est trop risquant. Mais makambo ya est sous politique te, eyaka bozwi mboka te. Bonga na minute oyo na neti nini mpo mokonzi ayoka nga sala bango nde baosala bastratégie te. Biso tokompatir kaka, to na force mosusu te, mais ça fait vraiment mal. Mais est ce que ozo encourager quand même bajeune babima na balabala, basala trouble nde basalaki wana? Trouble ebabe kobima, c'est pas interdit. Eza inter eza lokwa bazo hausser voix mpo bayoka. Bazo révolter en fait. Bazo hausser voix mpo détresse na biso ekomela bato nyonso na mokili, mpo baimage, bakozwa baimage, bakolakisa yango na batele ebele, bato bakotala interpellation wana. Ça fait, ejouera mpe rôle, mais ya kokase te. Soki ekomi ya kopiller, kokase, ekomaka mosusu. Wana ekomi volonté ya bato babimi na balabala. Faut pas koincombe faute na bato batindi po marche esalama. Wana ekomi sikoyo esprit ya bato babimi. Faut sikoyo nde kointerpeller bato wana, koyebisa bango ke non, c'est pas bien. Et surtout na oyo tomoni na baréseaux sociaux, bambassade, banini, bon, ils ont leur raison. Yango na bino mieux placé vraiment te mpona aloba makambo wana. Nalia nanga bambisi na barestaurant ebele. Naye na Mambo Galaxy, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza minere te, aza mokolo. Ndo bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi na poivron, basangisi na céleri, basangisi na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo. Ndo biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia. Se Mambo Galaxy azosala mpa na bana mboka. Yango wana congolais mpona esika oyo kolela or ke bacongolais toyebani. Osali 6 mois, bobundi na propriétaire, tie mosapi na liso. Mais Galaxy Mambo, 8 ans, quel restaurant! Eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Est-ce qu'à travers makambo mpe ko empêcher concert ebeta na poto, ndenge ozomona la température nde mpoza na France? Nayebi te. Là vraiment, omoni makambo neti ya baconcert, bafête, babiloko wana tout etalaka bato oyo. Aza na volonté akende. Oyebi ke ti tobetaka wana, tout le monde, quel que soit le nom de l'artiste, ezala nango kaka force majeure te, ezala volonté ya bato. Bato bayaka wana, bango nde baa na volonté koya. Yango ezala nango important te kointerdire bato koya te. Te, yo sala na yo ndenge azala bongo te. Atie na ye, olingi osombi billet, oye. Olingi na yo te, koya na yo te. Wana ekomi consentiment ya mutu na mutu, wana etali biso te. Po mutu mosusu awa pene ezozika, me ye mpena ake oluka biere nazomela. Bonso soki biere moto esalaka bien, opekisa ngo pourquoi? Voilà, donc wana ekomi mutu na mutu, consentiment ya mutu. So akoya concert, c'est bon. So akoya te, baneti ntango oloba boye na mwa mama ovela so wera ensemble, le roi de la forêt, le 15 aza wana kati ya Arena Grand Paris. Bon, nayebi te, akobema mpe message moko ya pepe na podium ya concert wana, pourquoi pas? Parce que ntango akomata na podium, mokili eza wana, bakamera ekozwa mokili, eotala ntina Goma, baotala. Peut-être akoloba mpe likambo moko ekoti mpe bato bazosala neti mwa genre batigi mpe ekosalama mpe. Donc Mpo namoni même Kofi a annulé conférence de presse na ye ezalaki na hippodrome, ezalaki le 5 février. Apesi raison par rapport ya eza mpe makambo ozoleka na Est, eza parmi baraison na ye ya annulation ya conférence de presse. Moto na moto mpe ya na ndenge amoni na makambo na ye. Hippodrome mpe soki ezalaki na date oyo, Meleve abeti kaka dépense wana, après bocharge na bino ate. Meleve abeti kaka wana, na biso na vérité. Annulation eza nango neti mwa hypocrisie par hippodrome. Na bi annulation ya conférence oyo annulé. Te, conférence moto afuta ticket te, ye kutu moto apesa bato mbongo. Ofuta kopesa mbongo nde bato baya conférence, bajournaliste. Moto apesa bato mbongo, kasi ye moto akoperdre. Vraiment, annulé ne aperdre te, esalama jour mosusu. Mais concert oyo bato bafuti baticket, dépense nani na location ya hippodrome, organisation d'ensemble. Et puis les jeunes vivants, Kofi Olomide, conférence de presse na ye, atiango na page officielle na ye annulation nango ya conférence de presse na ye. Mais bamaster ebele na biso baoyo tozwi même, tozwaki même pas message ki aza na conférence de presse. Toyebi kaka ya koya le 5, le 6, mais toza na bamessage ya invitation te. Naoloba pene invitation ke euti na équipe ya Kofi Olomide to ye moko Kofi atindi to Sandaka Azadi atindi ke boza invité le 6 ou le 7 na conférence ya Kofi Olomide na hippodrome air boye nini. To nango, bon, nga na nango te, je sais pas so bacollègue journaliste ou chroniqueur baya nango, mais annulation nango si eloko nga na comprendre. Mais Mige, pardon, conférence de presse, mutu bakoyebisa bino na veille, mutu bakotindela invitation na veille. Te, par rapport ce annulation nango, bato tozali no informé te, mais annulation nango eki na page officielle. Kasi atie date oyo osala conférence de presse, mais bino apesi bino na bainvitation te. Na ndenge ya professionnellement parlant, ça s'est fait aussi. Akosala yango na veille ya événement, apesi bino bainvitation boye lobi. Ça s'est fait de fois aussi, apesi ntongo boye na bino na 15 heures, ya nango problème te, parce que là ezosengaka appel na koinvite motu, ça dérange pas. Eloko edérange bato ya Wenge, mpona azala clair na question na nga, eloko edérange bato ya Wenge, apesi image moko bien te na annulation déjà na nini ya conférence de presse oyo annulé na page officielle na o. Donc Wera na concert le 15, Kofi asali annulation ya conférence de presse mpona makambo ozoleka na Est. Concert na conférence de presse eza deux choses différentes, eza même événement te. Donc tu explique yo, conférence de presse, vie moto azoperdre, aoperdre kutu te, parce que eza marketing, azofuta droit na ye mpona marketing, ça c'est différent. Concert, c'est autre chose. Des visas sont là pour bato bazwa mbongo, babillet d'avion, organisation, marketing, c'est tout un budget. Koannuler mbala moko boye, nayebi mpena te. Loba eza mosika, boko reporter, mais là là là, non, quand même. Kutu akopesa mpe message moko important. Na conférence. Événement wana te, l'événement. Événement. Neti Wera ndenge abeta. Neti Wera nde abeta. Arena Grand Paris, ako annuler ta, ako annuler te, eza kutu bien. Ako apesa message oyo azalaki nango eza kutu bien. Et puis il y a des dépenses qui sont faites. Faut tala mpe aspect wana. Et c'est des dépenses énormes aussi. Ya kwanga na likayabu te quand même. Okay. Faut comprendre. Tolobela hippodrome. Premier artiste congolais azo se produit kuna, Koffi Olomide, devant 80 000 places sur la bosani te, eza azo espace à 80 000 personnes. Malgré kuna bakiti mpe ondire eza te mpona nakomi sur place te na hippodrome wana mpe namoni yango ti. Mais kotala déjà Koffi Olomide na age akomi nango, ao se produit na hippodrome na France. Age esali nini? Non, age mpe kontaka na musique, hein? Non, force nde kontaka na musique. Age, moto akozala mpe na age ya Koffi ndenge aza wana, grand sportif, hein? Koffi asalaka gym, façon omonaka wana eske aza inapte, etalaka pe ti moto mosusu bakozala na age ya Koffi, mais osanti même démarche. Par rapport à baévénement, moi naoloba na âge par rapport à baévénement. Non, événement eza nini? Hippodrome, ndeti hippodrome, bamese ebele, âge nini babeti yango te. Abunda kati na podium, ayebaka mama yo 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 kokoka batanga na foto te, yango kaka oyemba. Soki deja azobeta yango na basalo, azobeta na baévénement, abetaka, akendaka bakenya, batanzanie, bawapi, bamboka tu, hippodrome ekoempêche na nini? Eza événement. Esengaka baénergie ebele neti hippodrome wana bongo, ezosenga baénergie ebele mpona esala nini? Okima banda na coin kote bacheval babandaka ntina coin kuna. Non, par rapport à organisation, concentration, préparation, tout ça, il y a l'énergie. Oui, kasi yango nalobi te. Âge par rapport à bajeune ebele qui organise, otya makambo ba âge. Soki producteur alemba, akomi na 90 ans, aza ya kolemba, osala calcul bien te ndoko oloba, mais producteur oza alembi nde nake produit hippodrome. Mais Koffi, c'est un artiste ya omata nde kaka na podium. Soki azo se sentir à l'aise te, aobeta na hippodrome te. Ti atyango, c'est parce que aza nao apte. Koffi aza nao apte, na akomi inapte te. Vieux Josar kuta mokolo na ye, mais aza nao apte na scène. Et puis vieux Josar abetaka baconcert ezalaka na ya ba 2 heures te, osanti mekei, mais aza nano a sur scène. Bon, vieux Bozi nde namonaki na podium na Tanzanie na bonne année. Nayebi te soki ayebi libaku, nayebi te soki vieux atutana ye libaku na podium, mais asali lokola neti ko kosansole. Ngango nayebisaki Didi ngoyo, vieux on dirait âge, mais aza kaka mposa abetaka. Soki ye moko azwi mbongo, ye moko amati avion, azwi bamise, bake kuna, yo oya kopekise, aotuna: "Me papa, oza na besoin na kufa to nini?" Donc wana ekontaka nzoto ya motu. Motu mosusu omona aza na 45 ans, mais astoppe ne carrière po ase sentir kaka koka su te, peut-être nzoto epermettre lisu te. S'il y a des gens aussi na âge à 30 ans, azwi problème ya santé, bakobeta hippodrome te. Mais eza moto aza apte, ape na baœuvre na terrain, azofonctionne, aze sentir ke nga na otondisa hippodrome, oyo mopekise pourquoi? Eza droit na ye ya kobeta. Soki ye moko amoni ke ekomi pema, vente esalama pena te, ye moko akoanile. Wana etali ye na producteur, wana etali mingi te. Biso na tokomi baaveugle te, tozela tomona hippodrome, vieux pena na podium, nga kutu na kozala na hippodrome. Na kozala vraiment marka na raté. Yo na Koffi contact eza bien te, c'est comme ça. Vieux na nga. Ah, yo critiquaka ye trop na baémission, obomaka ye trop. Omoni ngimbi lelo, père na biso, namonaka Koffi lokwa ngimbi lelo. Koffi azala rancune, toyebi. Soki olobi Koffi aza rancune, seke na okopera na ye te. Koffi azala rancune te. Vieux na biso mopa akofâcher sikoyo, toza heure nini, akofâcher sikoyo, 1h30 après okorisque ye mo abengi yo mpena: "Oh, petit nanga, ça va? Ah, c'est bon, Oza kaka na palin to, ah, vraiment un bon mongala qui se respecte atikalaka na conflit te. Soki vieux abeto kaka kara, seke osalaki mpenza mabe makasi oyo mpona boréparer, soit faut bokutana. Verambo, oh, vraiment bien. Omonaka biloko tolekaka na réseau sociaux wana, vieux asepelaka nango. Eza game, aomaîtrise game. Na game baotya baoyo baodorlo te, te baotya manteka te. Na game bakopurge essence, bakopurge acide, na atindaki ozala wana. Soki okoka te, tika na yo. Vie Bozi, soki kaka bameki kopurge ye, vie Bozi akokota hôpital. Ke vie Bozi bamosali lokwa Kofi. Vie alovaa na clinique. Perfusion. Vie Bozi azo résister mpo bakendaka ne mabe te na réseaux sociaux. Réseaux sociaux, mige yo moko oyebi. Il y a des fois olalaka bien te mpo ani mpo oza na game. Mais eza na bandeko mosusu asalaka émission na internet banda le 1er janvier 2022 ti lelo tokoti février so le 4 na batongi ye te na réseaux sociaux. Oyo balalaka bien te. Oyo mingi ekutu bien batongi na TikTok nga mpe ya na motu mosusu na batanga mpo moni ata na page ya Facebook te banda banda réseaux sociaux neti ve de Souza Aseni na atongi eda na réseaux sociaux. Miss Tula oto atongi. Ah, 1-0 déjà. C'est le vieux de Souza la vraie pongi. Po faut batonga yo ozala mutu neti ndenge osala émission boye ese ekoti na bapage. C'est ça l'internet. Soki soki oza moto attention hyper ekendaka na trop trop kuna, keba orisque okufi mpe kaka na kiti mpo na nini o réseaux sociaux. Donc tolobela hippodrome na yango nalobi. Ok. Donc hippodrome, topesa yango nde chance parce que eza événement ya mboka. Moni motu ntango osala événement ya mboka, faut topesaki chance parce que eza drapeau ya mboka nde ezomata likolo. Dove na biso mopao tozela na hippodrome j eza loin te, hein. Février déjà etikali 5 mois. Ah. Oui, nga nazozela yango. Donc talaka événement hippodrome na ezala te na Congo déjà bavetanga nobeta Bercy na l'an 2000, bango barataka yango, batikala na souci. Kaka Fally ndenge abetaki yo Arena, bango barataki yango, batika na souci. Parce que hippodrome nga na rate nga na vivant amige. Dosombi billet? Hmm? Dosombi billet? Nga na congolais nakopaye nanga mpe le même jour. Mabe eza chate kai eka na ligne, tika bajeune bakende na ligne, biso batata le même jour, bien 2 jours avant. Lokwa tosola Kofi Olomide, hippodrome, toprofite mpe ndeko na biso Passe Ekose auta otika biso, que son âme repose en paix. Mais matanga na ye, to tomoni mpena Quartier Latin te mpena balela ndeko na bango. Tomoni kobanda na ye moko Kofi Olomide na matanga, namoni ye te, nayebi te so bandeko mosusu bamoni. Est ce que eza na Kini? Bon, est ce que eza problème fo azala libanda ya Kini soki so aza te, aya ndeni? Te, en fait nasisa question na quand même. Toya bahumain, toya bacongolais, toyebi nini oyo Passe Ekose abakisi na kati ya Quartier Latin. Toyebi combien de temps oyo Passe Ekose asali na kati ya Quartier Latin. Déjà koperdre musicien bongo atiki biso, même soki na baprogramme na yo boye boye boye, quand même il faut na respect ya bamort na ya mosala oyo asali na kati ya Quartier Latin. Nayebi te so ayaki na Kinu, biaki libanda, mais ifaki azala. Mais guerre ekoti vraiment polémique. Suzuki awa alobi Passe Ekose ntango banda obela, baempêche bango bamona place Passe Ekose. Moni Quartier Latin wana toyebaki ezali akosi. Suzuki. Ah. Ah. Akosi kosaleka. Ok. Oyebi na hôpital kuna, oyebi moto azali kuna? Jean-Louis Bikunda. Grand bassiste à Defao, atikala awa, abeta mpe na nouvelle tendance ya vie na biso beaucoup. Jean-Louis Bikunda aza vivant. Et puis Jean-Louis Bikunda azalaki na besoin ya bavisite ya bato mpona koreconforter Passe Ekose. Ata litanga ya moto moko afali azala na clinique wana te, bon, sikoyo akoempêche. Suzuki akosi gaillardement. Peut-être anga aluka ne kaka nabetela oyo moko boye epesa mwa solo na net. Yango mpe azwaki baréponse na ye kuna. Nani akopekisa moto aketala Passe Ekose? Moto ayaki na Jean-Louis Bikunda, pire petit ya Passe Ekose, tobengaka neti leki kaka ya quartier moko. Ye moto wana oyambaka mpe nga mpe nabenga Passe, nabenga Jean-Louis Bikunda mpona tuna santé, makambo tu. Soki mpe nazalaki na nga, nakendanga na clinique, mais bato bakenda kotala Passe Ekose te. Motu bana obenga mpo oya kotala Passe Ekose, Jean-Louis Bikunda, il est vivant, bato tu na Paris ya bayebi. Mpo ya nini kaka? Mpo ya nini? Mpo na nini? Matanga ekomaki nde tika basundoli yango euh, Fally euh, bato ya quartier latin oyo basola mpe na ye te, bake te, baparticipe te, baministre ebele bake te. Nayebi te soki remarke, nayebi te la question. Neti nini ke bato tuka bazala te, basundoli yango motu moko oyo amemaki ye poto, parfois même a na Paris, baministre ebele ya quartier latin mpona koinforme bazalaki te. Na balinga batya mbongo so batikila ye bango. Ah, calcul mpe ezalaka. Oyebi na poto ya calcul eleka ya kine, oyebi ya tika lokola Fally asalaki yango. Gloire à Dieu, il a honoré la famille et la mémoire ya Pasekose. C'est ça, s'est déjà bien passé. To baenterre kitoko, bandeko ebele ya quartier latin mpe bazali na kine, baburo, basam, basoleil wanga, bagibson butukondolo, bazalaki ebele na matanga kuna. Donc totya te ke bango nde kaka ya banse ya quartier latin oyo bayaki awa te, bango baleki na kozala banse ya quartier latin. Non, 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 ya disponibilité oyo mpo amonaki ke ah, lokola Fally ozala wana na oya te, tant mieux. Essentiel, baleli ye, bazongisi ye Kisasa, bakundi ye, famille reconnaître ke bakundi ye malamu, c'est l'essentiel. Baoyo omoni bato to babude, kobude na bango epese te, epese te na alobeli yango, epese nango te. Oyo bayaki, merci, bacompatir ensemble na famille. Oyo mpe bayaki te, peut-être ils étaient empêchés. Mais soki balingi bakomisa yango polémique, epese te. Lelo towana même avis ke quartier latin eza divisé. Lelo nde tovandi no boye, oya mokolo obandi makambo ya miziki lelo te, oyebi bamisele base comportaka, ozomona mpe réalité. Lelo oza d'accord, oya même avis nanga ke quartier latin lelo eya na bato oyo baza pourvie na bango Koffi Olomide, eya na bamise mosusu ya quartier latin, badoyen en plus, oyo baza pour frère na bango Fally. Bon, nayebi ke période moko mpe na mikili ya académie ebotamaka, bakabwanaka déjà, baza na bango pour Koffi su te. Intégrale so ebotamaka, ba CNN na balebu babuya balingi baza na bango pour Koffi te. Ezalaka nango soki bato balongwe, mosusu mpe akosola nde mpe su na yo te, po ayebi raison alongweleli mambo pour boye pour boye. Moi, je crois pas, je crois pas, parce que bato bazalaka na stade de martyr ya Fally, bango kaka te moto bazalaki mpe na deuil wana. Donc wana ekomi confusion. Et puis Fally n'a rien à voir dans tout ça. Soki Fally azalaki na dent to na makambo wana, anga ayembaka vocal ya vie te. Omota ayembaka vocal ya vie, ekamwisa bato. Normalement, soki Fally alingaka Koffi te, anga ayembaka parti ya vie te. Momoteka ayemba nango ete aza kuna te, ayembi nango, ake na ye, il n'a rien à voir avec ça. Bato nde baolinga bakomisa yango bongo, ça n'a rien à voir. Quartier latin, oui, bamisusu baa na ba Londres, bamisusu baa na ba Ghana, bamisusu baa na baprovince, bamisusu do mingi ozala na poto, oyebi baprogramme ya babulo, bato mosusu bakendaka kayu epe azotala akoya ndenge nini na mosika. Tokondane kaka na plaisir te. Matanga eleki bien, enterrement mpe eleki nango, famille ba se réjouir quand même que bon, matanga eleki na difficulté te. Là, moi, je crois, on s'arrête là, eleki nango bien. Remisi ya nzembo Koffi Olomide na bandeli, oza na mwa point de vue opesa mpona jeune frère na biso? Bon, aza master nanga, jeune frère te, mpona master na biso oyo arépété bavocal ya vie na bango Fally, ex ya quartier. Ça va, ça non. Allô, allô, oui, allô, allô, eh, allô, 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 toujours. Allô, eh, à qui j'ai l'honneur? Nani akolinga epucha? Actualité. So odiembeli te, actualité osimba te. Yo ozokanisaka Koffi akodiembela? Nalobi te bongo wana, nalobi te yo kolobisa. Oyo balingala, oyo balingala. Nalobi te mingi kolatanga te, wallahi bilahi, kolatanga te sans effet. Soki v alingi mpena tomona JR compétent, ayembisa erumba na ye moko, atyango na réseaux sociaux na faut pas mpe vi azala te, aboka mpe mabanga te. Na ndeni ezala te. Soki bato nyonso baleka na quartier la te, Koffi moto afula bango, Koffi moto azali na kati. Koffi kala atika ko abige, ah, yo azi JR, toyebi ete tokendani mpe Zambi te, nga mpe nazalaka abanda kala pa Koffi akoyebana kaka repucha. Tala bafali batravailla po toyeba bafali babourreau basam basuzuki bato wana tout basoleil ils ont travaillé mm. Quartier latin lokuta mabe Verambo la star principale Mamasi la deuxième star principale point barre. Ba jir baza ti. Wana pompage ya pamba gym ya pamba donc bando bande wana succès eleka likolo ya oyo na gere bye bye succès elengi nango eba robino nzembo esali ba million hmm, ah, million ya nango succès mofu ezala nde nzembo esali ba million ah, via yembisa jr nzembo na ye moko tondima epucha wana basala yango remix te bayemba yango ye na fali erenia mabe ti lelo vetika nde kosambrie mais bato mosusu bazo préféré eh, jr ke fali problème te bapréféré na bango bongo préférence ya moto nga napekisa oh. mais nga na préféraka nzaya nzaya de yo oyebi ete non par rapport à change yo préféré nana ya fali naza hypocrite te minelo bokoveneka ye mpona fali mais viens boma micro to nini papa sentiment fali sentiment ve rambo ayoka jour azoyemba na fali epucha wana na, na, na monde arabe eza même sentiment te ve ayoki ntango basali remix na jr ah bon eh? boyo bona ve abwaka na motivation ekokani te ve mona sa motema bo azoloba nayebi te bon jr ameki kaka mais bon vraiment fallait pas etalami nango basuzuki mpe bayembaka bekucha wana awa na jonga ocomprendre eya nango mabe te eza ça fait partie ya ba ya ba œuvre oyo eza na quartier latin mais ntango otuna nga préférence na nga na de pucha mige nakozalela yo hypocrite te c'est le pucha de fali original yango nde epucha mpenza oyo mpenza ke non ntango ozoyoka boye olali na pongi obosani kotyali miziki epucha jr eyebima lokola dessin anime lokola nayebi te vie ye moko ayembaka basali me nga afana nango te la preuve abakisi nde maloba sika kuna te abandeli kaka ofala ayembaki omoni sisi sylvie azalaki na lala bo basala remix ya sisi ya sylvie non mosanti mpena sisi sylvie azalaki innocente fera obwaka basonga na tia yango kofi ah te pardon donc moni sisi sylvie wana ntango mpena modoko ako maloba ya nzambe ya solo komo otika nga te zalaka boye naloba ya osanti ke sylvie eloko ebakisami osanti fere abakisa eloko moko boye osanti mpena nani soleil abeta bakuku osanti mpena sylvie echange ocomprendre donc akomosala na kuku ekakika Sylvie change mais Sylvie ya kala mpe ezalaka bien ezalaka bien mais oyo wana ntango mpe ye tosanteli o Sylvie kindoki c'est comme ça mais epucha ya Fally oye na 2025 epucha ya juillet ya lokola botalaki Real so boye kotala nzaki mwena bon en fait migue awa ezalaka nango émission te kolo neti rtnc yo osepeli na epucha fali to epucha ya jr ozalaka fanatique nga bango mibale toyebani bato botala biso bato botala biso botya na bacommentaire epucha nini oyo bozo préféretotanga bacommentaire bato basala vote na bacommentaire ah bon oui ya bango bayembi sikoyo jr ebona album ya monde arabe album ya ville rambo ya viku ya kofi olomide prêtre prêtre kofi bayembise mpe nzembo ofali ayemba wana esili mpo ekomi bongo to bayembisa so esili lelo ozomona te artiste fali atikali tout seul par rapport à, par rapport à Ferre Gola lelo aza bien na Werrason aza bien na JB Mpiana sisaka mpe question so mondo okatanga kaka boye ndenge ozomonela nga na baquestion na nga moko baquestion makasi ozokata yango. Lobano. Ferre lelo aza bien na Koffi Olomide, aza bien na Werrason, bien na JB Mpiana. Somo tomona Ferre na Werra bapesani mbote. Esalaki actualité na matanga Seguin. Mais on dirait artiste akomi ye moko trop ye moko vraiment par rapport. Bobikaki mpo Fally azali na Kin te. Ayango ya matanga Seguin. Bobiki. Boyokona basule te na baferga. Te na ah bosula aza ferga aza ferga. Yango nalobi ti. Est-ce que ye alingaka oya matanga? Est-ce que bopesi meme azalaki wana? Sege aza mutu na ye po azwa avion ye atambola ntango ozoloba bato babiki babiki alinga ya na hélicoptère na matanga alinga na jet na ye na matanga alinga ya pena apesi Ferre mbote Koffi JB Blaise Bula tata héritier azali mpe na États-Unis te azali na Afrique atambolaka na bajet privé na bi ya jet ezwaka na ba une heure aller retour oza pene événement mige omoni yo oza orgueilleux na baprogramme na nabi te orgueilleux na vie oyebi korespecte baprogramme no moko oyebi vantard osala libanda ta tovandaki ya mpo na organisation oyebi vantard osala libanda te na yo bien ya Fally nde mabe yango Fally yango place azalaki anobeta nini sili koti tokende ekopa mbongo oyo mbongo ekota ekota na banque maison awa toza chez mama Nicole Malonga. Yo yaka oza na poto me boyebi te yaka tokiti na metro chateau rouge ya bakayau awa toza awa nini awa toza awa yaka sikoyo na place tokoti aza mwana mboka mama Nicole Malonga toza na Chateau Rouge sur la rue Christine numéro 3 awa naza na produit spécial baproduit oyo elongolaka batache tozolobela makambo ya batampo bamama babebi ebele bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint Nicole Malonga awa toza eloko evandisaka mabala eza mpona mibali grandissement ça grandit dimension olingi soko omoni ekoki kotiki sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lesi Denis Lesi yeyo azobongisa loposo eza eloko moko ezosalama naturellement ezali baproduit authentique esalama naturellement sans aucun produit néfaste matanga ezalaki vendredi matanga fo ozala nanu 2 heures du temps pamba aller retour ya moto ba jet privé donc azwa 2 heures du temps ya jet aller retour so mpena eloko wana mpena oyo olingi okosekisa se efaki esalama bongo wana esa nini oyo ozobaki bato baobanga bato bango nobanga oyo okobangisa biso na nga nabangisa motu te na nga naloba no ndenge bacontre molema banga bamona menaka efale wana apesi JB Wera Héritier Ferre mbote ah oyebi ke Fally na Ferre si bapesaka mbote na avion kaka era baguerre oyo oyebi yango guerre ni kaka nde baka na baguerre oyo Gaulois warrior ok oyebi ke Fally na Ferre si bakutana na avion na Air France mpe mbote oui nani sikoyo akopesa motu mbote bapesana mbote papa il y avait des témoins bapesana mbote omoni tobibomanaka pamba todongo pamba ya ofele moni Fally na Ferre so bakutana na ascenseur ya Fleuve Congo Hotel na basola na kati kuna ngana toyebi te bana bango barwandais na bacongolais na Goma te baza kaka Fally na Ferre public ekabwani oyo ayini moninga oyo ayini moninga et puis public nde eyina baninga eza baartiste bango moko te même owata na ya Ferre so bacroise na escale moko boye na Manhattan ah papa babetaka kara te totika lokuta basolola oyo tosalaka oyo eza bakosa leka ya bainternet tolia bambongo na biso na bafin du mois esala biso mwa bien bavie kota bamakambo ebele ebele so bakutaki bakokoze so Ferre akobeta kara Fally oya ope mbote na nko comprendre donc nde ezala botikala na bino biloko wana bango binemi te kokasa te so bakutaki bakokanga na makofi rien ata vera monene aza wana moni vera monene avandi telefone pene sonne na minute oyo ami pene ah vie prese po abenga kaka prese prese nde nini mige oriska asalela yango émission mwana na ye kokosama te ngai na wana Fally heure moko so tovandi boye moto alinga dekone na komba v agazaka moto yango agazo mabe. Ah bon? Alingaka bajeune te. Oza sûr? Si. Nombreux de fois, plusieurs fois, plusieurs fois, Merveille Rambo. Aosala émission ya mabe makasi. Alobi na makasi na suka. Na kombo ya père na bango Koffi Olomide. Baza toujours aimé. Oui. Et puis chuchoté. Oui. Bosiko makambo nyonso obetela biso. Boko chuchoter na makambo ya oloba na nipa miga. Wana cop. Sikoyo na lobi. Ta cop na biso totalaka ti. Non. Omoni merveille aza mokolo amona moke te. Makambo aza kosala etali ye na veni Rambo. Soki bazwa na conflit na vie na ye mpona makambo aza koloba eza ye na Rambo. Na vie Rambo ya Fally te. Te par rapport yobi asilikaka ti. Oui, na misu ne soki osala yango gazo mabe. Wana eza merveille azwi itch na ye to bolt na mbongo ne moko aye pa migi. Fally aza te. Abandi pointe à las. Wana eza conflit na ye na kulutu Koffi. Etali Fally te. Comprendre? Ya lokwa njora pe pero no aloba na Fally na obeta yo. Ye wana tebe na Fally te. Comprendre? Mais ntango aloba na Fally na obeta yo, va pekisaka ye. Eza ye moko azobebisa na Fally. Lelo azonga te. Esala bato soni. Ya nango rien. Makambo wana, ça n'engage que la personne qui vient s'exposer devant les caméras. Par exemple, nga, otunaka ba makambo awa, na pour mutu te, naloba nanga clairement, oyo nga na sentir. Ça n'engage que moi. Eza évangile te ke yo batie loi na mboka, so bolandi yango te mabe te. Nga naloba oyo etali nga. Ofingi, ofingi, osepeli, osepeli, ça n'engage que moi. Très bien. Donc voilà. To accompagné artiste musicien les Padres Ferre Gola na Bruxelles pour être na UNG Arena na Bruxelles, concert eza na juin si je me trompe pas. Na auto date to yebi mais ye mo fa ayolo ma amnaye. Puis to komo lobango. Mais esali moi ba retour pour ba congolais mususu ba comprendre un message bien te, il fallait pas mboka eza na guerre. Yo zo analyser visite à faire ndenge nini pour na rendez-vous ya salle. Les goûts et les couleurs ne se discutent jamais. Eza na misusu bamoni yango mabe, eza na misusu bamoni yango normal. Na kokota na mitema bato na bano juger bato. Mutu na mutu ayebi consentiment na ye place aza. Moni congolais, ana ba makambo na ye moko amona yango plaisir, na makambo na ye moko bo asiliki na coin na ye etali mutu te. Wana eza caprice ya ba fanatique. Yo kasi ba gola ba fashaki, ba sepeli bayoki message ya ING. Peut-être bato balingaka faire ete nde bazwi ba utiliser yango na média po baloba ke a raisonner mabe, c'est pas le moment, tout ça. Peut-être. Est-ce que nde makambo ezosalama na Goma, tozo compatir biso nyonso? Est-ce que ba activité nyonso s'arrêter? Non, mutu na mutu azo vaquer na ba occupation na ye parce que eza gagne-pain na ye. Gagne-pain na ye. Mingi efalo osala émission te. Goma ya problème, hein? Osala émission pour wana? L'art ekota te. Ah oui. Ah, siko Ferre nde aka posa mbongo te. Yo nde mbo aka posa mbongo. Donc Ferre a annoncé kaka et puis a compatir pe na bana Goma ka na message yango. Bomoni yango mabe mais Migue na kit ya jaune yoka avantage mbuta ça va pour mbongo ekota na chaîne. Donc yo kotisa Ferre nda kotisa te. Moni congolais tika pe sa communication na ye abakisa pe oyo akokobakisa mpo na mboka. Ezo interdire te, ezo interdire nango te Migue. Eza nango kaka apesi kaka programme, asali pe visite, eza nango mabe te. Afingi nani, abomi nani. Eza motivation ya mutu na mutu. Wata pe akosala nde message mpona kocompatir, comme pe akosala yango autrement, comme pe akoyemba nde nzembo. Vie na biso Rambo ayembi nzembo, non? Mutu na mutu azo compatir na façon na ye. Roga compatir na podium ya Zenith, bato pe bayaki. Tango pe acompatir bato babeti maboko, elingi oloba nini? Ekoti bango, non? Ferre pe tango asali visite à salle, après tango bapesi ye micro, oyoki te balobi ye moko Ferre alobaki yango, oyoki te azali même na ton moko boye ya mwa mawa, akaloba vraiment na courage te, parce que ye moko azomona neti akochoke ba misusu, mais ba misusu bamona yango normal. Ya nango mabe te normalement, mais tu dis quoi? À part programme na yo, ye ayembi nzembo, ayemba nzembo agoma na francophonie, non? Siko place wana profiter à compatir na micro. Message eke ou pas? Apesi pe message na RTNC, batiaka ba plante, tout ça, tout ça. Voilà. Batiaka nzembo na ye wana te. Il a rien fait du mal, Miguel. Tozwaka makambo nyonso te, tomona yango nde ba frère oyo bazala ba frère ya sika. Omoni ba frère oyo bakoma ba frère sika. Surtout ba sœur. Ata moni mpuku, ah, de Jésus te te mpuku ya bato aza mpe kaka na pema aoluka vi neti yo adusoli amoni akimi bwa lidusu ba ah, nom de Jésus yo so bamoni bagangi nom de Jésus osepela. Donc mutu na mutu. So RTNC akomotya nzembo ya Ferre wana, est ce qu'il fallait qu'un artiste a réclamer na télévision médiatiquement parlant mpo banda otya? RTNC nayebaka ke bave pesho faut mwa régie, hein. Ok, même nzembo ya est, il faut régie. Même nzembo ya mboka, il faut régie. Oyebi pesho bien te, tobengali tuna bato bakenda na karibu, bakoyebisa kuna blague ezala te. Kuna babengaka madilu. C'est-à-dire? Opesi mbongo, oleki. Donc Ferre ezali normal asala réclamation parce que tout le monde compatit en ce moment. Donc ntango asali yango, oui, faut ba se rattraper. Mais même ya Vera Mbona, ndimi te kafuteli yango mbongo parce que c'est le moment oyo mpenaki biloko wana faut ekota mwa trop, bato mpena message ekota bango trop. C'est le moment. Namoni mpe ya Inonce ezongi, c'est comme ça. Namoni mpe ya Fally mpe oyo ayemba na pawa ekosa leka nzembo. On a bachanson patriotique, donc il faut leka gratuit. Normalement mpe ya Fally asalaka nga mpe ezalaka mpe patriotique. Oui, nyonso nyonso ya Fally, ya Innoss'B, ya Ferre, nyonso. Yomoleka mpe. Eza bachanson. Neti nga mpe Fally ngai nase nazwi mayele nayebambeli ya mokili, moto azalaka te. Normalement banzembo wana mpe Fally ezonga mpo ezocompatir na makambo ya bongo. Mais nga kutu lokola natika na nga mpe babosana na bango, nga nasi kutu bampuku balia bandango na RTNC. Ezalaka image eza bien qualité, tout ça? Je crois pas, je crois. En tout cas kuna faut ezala na filmothèque wana, faut ezala ezuluka mpena bandango balekisa ngo ndenge. Donc na moment oyo motu tout faut compatir normalement, très important. Lisolo ya analyse esuka wapi? Banani bazalaka bacréer analyse na Congo? Ezalaka yo Ken Piana to eza yo Frank Stema to ezalaka yo na bamaster na mosusu? Bon, nga nayebaka ke baVincent mpe banosala wana bajazz, mais analyse oyo ekendaki na baFrank, baKen, banini, tocréa yango na Frank. Ah, ok. Tocréa yango na Frank na Zambie na 2017, tocréa yango na Frank. Ezalaka mpona nini? Ezalaka manque ya bainvité to ezalaka to créer mpo? Tokendaka tourne, nga nakenda kobeta na Zambie, tokei na biso na Frank, accompagne nga. Tokomi kuna, azwi mpe baimage, amoni impact, afélicité nga po image yango ezala ti leo na chaîne na ye. Après sikoyo tovandi, tolia na restaurant hotel, tosola makambo ya musique nde Frank abinanga: "Ah, mais leader oyi Mark, olobela boye, so totie caméra ekocaptive mpe bato, parce que oloba makambo eza importe, eza mpe ya solo." Nde ntango tozongi Kine, abengi nga na ye, abengi balushima njat ebanani, ba Janon de Nzau Diop, bato ebele, tosali na bango. Pa après abi te, prise tosalaka na yo moko nde totika. Nga nano finga nanga bato te, nano chrétien nanga bato te, nga nano ye koencourage kaka. Nde okende beaucoup plus pour l'intérêt ya artiste musicien moko aussi longtemps moto na moto mpa na bavaleur, na barespect, na baréussite na si moi je, en tout cas moi je respecte tout le monde. Mpo na yo nano manke nani respect? Non, nga na yo mpo na public, nga na mpo na nga public congolaise, bamoure ya bonne musique. Banda omona bozali kaka na passion moko boye. Non, c'est faux. C'est comme si banda analyse mpo boteka musicien moko aussi longtemps. Non, c'est faux. Aussi longtemps lelo même DJ Momboshi, napesi mbote soki otala biso, ape na bavaleur na bahonneur asele. Yango natuni yo question. Motu na motu wana oyo aza nango na valeur na musique, eza kaka motu moko te. Te, nga natuni yo soko question. Soki bino banotala nga mpena na analyse mige, yo oza motu na nga, loba na nga analyse moko oyo nga naloba mabe. Mpo nini bamusicien congolais basolasula te presque? Nani asolaka ne te? Dernière fois boswani Héritier Watana beza journée. Héritier tosolaka tout le temps. Tika wata, etika wana motu na nga. Fabrigaz. Tika kala mingi te, kala nanga etombaka pana, tokutani na ye na magasin Kitamba, amemanga na Porsche na ye, tika ota pale na nga. Kofi Olomide? Oyo vie nanga kutu, même pas 2 semaines awa akomela, atindelanga kutu video ne moko boye, aloba makambo ya billetterie ya hippodrome. Tala, nga nanga na conflit te na mutu, mpona nafinga mutu te. Ferre Gola? Wana kutu ndeko nanga, oyebi ke Ferre nga na ye tolobaka Guillaume. Fally ape master na nga, Fally soki aza pire nga. Fally pire nga. Mais na bandaki kozala pour Fally kaka te. Nazalaka pour mutu nyonso oyo azosala evenement na reseaux sociaux. Nga na bandaki ko encourager bato na reseaux sociaux. Nga tout le temps nazosala analyse, nazoseka ba fanatique ya Ferre. Oyebi mpo ya nini? Ferre te moto akotala ba clip na ye mpo ekoma ba 50 millions de vues, ekoma ba 30 millions de vues, ekoma ba 100 millions de vues. Yango nazoseka ba fanatique ya Ferre. Koma bino ba tata mbimba na ba mama mbimba boye, botala clip ya kitoko jugement ebimi boye, ti lelo eza kaka 10 millions, pe eza kaka 10 millions. Mais fallait ba clip déjà ba 80 millions, mais ba ba concurrent. Nga na oseka nde ba fanatique, artiste te. Na jour moko na compara ba abonné, ba nombre d'abonnés. Ebetaka boye. Totali ba abonné héritier. Héritier asepelaka te. Mais ntango na explikaki eza mpo na yo te. Eza mpo na ba fanatique na yo. Mpo nalobaka mpenza na héritier clairement. Oyebi ke Carine Mokonzi aza plus visible na internet ke yo, mais yo oza leader na ye. Eshokaki, mais esalaki bien. Lelo ba spiritas bakomisa héritier mosika na réseaux sociaux. Oyebi babeta na Paris awa, eninganaki ya. Mais à l'époque c'était pas pareil. Hein. Ngai mission na ngai ezalaki ko utiliser mwa ba comi mwa ba comedie moke pona ko vehiculer message parce que na ba pays africains on reconnaît les artistes rien que na réseaux sociaux lelo eza na voix mosusu te donc soki ba Gaz Mawete ba Innoss'B ba, ba nani Gali Garvey bakomi mwa likolo makasi mpo baza na vitesse na réseaux sociaux. Sikoyo ba, ba héritier, ba Koffi, ba Ferre ba s'adaptaki. Ezalaki difficile. Sikoyo ko s'adapter wana, fallait ba fanatique bazala bomoko na ba artistes. C'était ma mission de faire. Soki nazalaki kaka ke naobetaka ba musique, mbe na ngai na kosala analyse te. Mais tellement natikaka na nga musique, nakomi na nga retraité, na fallait sikoyo nasinalaka ba master. Yo sikoyo oza na 50 000 abonnés, Ken pe 50 000 abonnés. Ozomona te ke yo musicien obetaka kutu ba grand événement, mais ezoke bien te. Ken 50 000, yo pe 50 000. Biloko wana nde osala yango wana. Ocomprendre? Et joue un rôle, Migue. Et joue un rôle. Est-ce que oyebi ke lelo Robin aleki yo na ba na ba abonnés? Mais à l'époque c'était pas ça. Ozomona? Ezalaki bongo te na kala. Donc nga mission na nga ezalaki nini? Koseka ba fanatique po basilika, ba maximiser artiste na bango. C'était mon rôle à moi. Et puis esala. Vrai ou faux? Non, na cadre de motivation, c'est bon. Non, esala. Et puis na nga bango très bien. Ngai bozwa nga lokola boxer moko boye akoma inapte na makofi, sikoyo aye kosoutenir boxer moko aza en vogue, sikoyo apupulaki sikoyo nini essuie-main. Ata batafuni ye makofi sérieusement, ba matutu pene ebimi, mais nga nazo encourager kaka. Yaya nga te matindaki bobunda na ye, salaka effort yaya, ata matutu oyo tofina yango ata nkombe osila. Kokweya kao te, pardon yaya, kokweya kao te, nga nde role na nga yango wana. Donc okotatula nga meme likofi, mais nga nakotika te. Ya kuti, nika ye kaka kota mopanzi ya koluka kokweya na ye, nga role na nga yango wana. Toza na février ya mbuta, toza na février, totikali na 10 mois mpona to clôturer 2025, mais artiste et musicien Fally promettait biso Stade de France. Eh, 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 eh. Faux question. Hein? Zela. Eza faux question. Zela, zala na, na répondre bien. Zela. Maintenant pour la sisi oloba te. Na zelo te. Nayebi koto oza déjà. Te loba. Est-ce que c'est possible abeta concert na année oyo na Stade de France? Omoni Fally, osakana na ye te. Nayebi so osusu. Omoni Fally. Soko tosakani na ye na question. Oui, ominimize ye te. Ah bon? Kosakana na ye te. Nabi par rapport à Stade Omoni de mboka na France. biso RDC. Omoni mboka na biso RDC. So batie jumelle moko gaillard na paradis. Baotala ba artiste, ba artiste oyo bao représenter ba mboka. Na RDC bakomona na Fally. Moto afali eleki ta Angela aloba, ah, regarde mon enfant qui passe là, oh là là, il représente bien le pays, ah là là. C'est vrai, monsieur, vraiment, les gars. Ouais, courage, mon frère, suis Fally là-bas, et donc. Ah là là. Ndenge pe tango otya jumelle na Nigeria, bamoni bar na boy. Oh, oh, oh là là. Oh, Davido, oh là là. Voilà. Notre représentant légal, c'est Fally. Selon yo, hein? Selon nga te, ya. Nana bandeko mosusu wana bakoloba lokola yo te, c'est ça aussi. Nana ba Congolais mosusu po de vie na yo eza ya bango te. Bokokufa likolo ya tembe. Tika kosakana na Fally te. Omoni biloko tu Fally abete simba. Le Stade de France wana mpe aza aventurier te mpo aloba yango na Skyrock. Olandaka Skyrock? Bayambaki alobi yango na Skyrock. Mondele wana okose te. Okose ndenge nini? Mais tomoni Ndombolino na page. Kotanga na Ndombolino na te. Poni. A petit na nga mais oh. Il est aneti nga choqué pour plaire. Ya solo. Mais soit que na na haine makasi. Ah. Ndombolino haine loba soza comme. Awa te. Ndombolino au milieu du village. Hein. Ah, Yambuta. Mingi mais minene au milieu du village. Ndombolino. Ana minembwe au milieu du village là. Minembwe. Atuni Stade de France, babisi aucune information. Ndombolino même dans tout la Stade de France. Producteur kuta kobetisa ngo motema ya nango pepela ye biso na annonce date nde ya Ndombolino nde to. Est-ce que Stade de France afali yo moto kobénéficie kuna cachet ye moto akozwa makambo nyonso esalama kuna eza na avantage na ye ya yo nini? Ti lelo nano bolongoli challenge na ye te. Boluka Stade de France ya mbangu mbangu boye oyo ye moko deja ayebi ngolo ebetama. Boluka ngo po wani bolongola nano yo arena te. Mutu na abeta yo arena te na Congo apart Fally. Nano otondi te apart wana ba Zenith ba Nantes ba nini ba bolongola ngo nanu te. Oyo kaka mpona question na kolandaka mwana bato na Stade de France. Nyonso eza kaka mpona question na tuni yo. Te, pour l'instant to se to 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 se contempler na hippodrome ya Veram. Ah. Natindi bato nyonso hippodrome, hippodrome, hippodrome. Mais jour Fally aloba kaka atiaka photo tata le kombe kombe. Sikoyo mingi na biso eloko date yango eza nango. Ok. Omoni tosolola no boye. Nga nayebi nanga date yango. Mais mot d'ordre eza oui, nga nayebi date. Bona secret po wani. Eza na neo. Ah non. Bona secret pourquoi? Na secret po oza na okoti na poche ya bato wana oyo ba faire voir bato ke neti Fally azokosa. Mais yo okota na poche wana te, oza grand chroniqueur. Non, nga natuni question. Te kotuna kutu te ebetama. Et Fally aza compte. Aleka na ba média minene wana alobaka na obeta Stade de France na 2025. A compte. Ayebi pourquoi alobaki yango. A prévenir bafana na ye babongama. Comme ça jour apesa date ouverture ya billetterie tosala exploit na Congo quoi. Très bien. Bato batika yango koyimayima ebetama. Et puis abeta yango à l'aise moko. Sikoyo naomona place bato ya mitema mabe baosisa ba orange na kosuisse. Fally vraiment toyebaka te ezalaka nini vraiment. Naosentir yango déjà. Bozala no à l'aise, bopalpite nini. Ntango alobaka no yo arene ebetama motu mpe na alongoli yango te. Merci beaucoup na passage na yo. Merci beaucoup na bandeko to batala biso to lakso photo eza concept ya émission na biso. Merci na le vénérable grand maître choisi Matata. Merci na Chancel Mbemba de Midier international Silas Kantompa mwana mboka et puis Edo Kayembe international na kati Angleterre to pesi bambote Edo Kayembe na Angleterre to pesi bandeko tout bona na biso mbote Junior Malaïs le mystérieux très mystique l'homme mystique. Ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola da Costa patron. Ya Papi Matalatala, merci beaucoup. Il a dit il a fait Jean-Claude Mabanzo carré. Il a dit patron, il a dit il a fait Jean-Claude carré. Mabanzo. Allah Topesi mbote, topesi mbote na Thierry Lubadika les cavaliers solitaires, Mama Philibertine Samba, moi c'est docteur Samba, Evan Tumba na kati en vex patron. Topesi Kelly Tsumbu, Robi Lamba, Grand Calais ya Mboka, topesi mbote Fabrice Massamba, Red Muta, English Fada, père ya Banglais, topesi mbote kulutu nanga pesa kotalanga. Et puis topesi mbote na Guy Baena, colonisateur de la SAP, motema ya Masevi Baena, topesi biango nyonso, topesi mbote na Mère Betty, et puis Kams na Paris, topesi mbote Roi des Play na Paris, topesi mbote Harry Aris Kimbongi la na Canada, topesi mbote El Bito coiffure na Saint-Denis, yebisa Jackson Lumingu na boîte El Bito coiffure très fort junior et là là plafond, topesi bino mbote. Merci pour la confiance, la considération au Salabiso. Merci Bozebele pour la puissance pour moi avec Yambuta. Nabi voilà mon message du coup le bas va tout la photo tout message tout ba remercier. Non ben non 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 remercier quand Boss Tanguy Brice pour l'accueil, Boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami deux. Na remercier pour l'accueil, pour Sponsor na nga tala kaka. Merci. Na tie kuna kitoko. Et puis Diezola mutu na nga et puis euh, Aimé Beyuku na Château Rouge, ye so kutani kaka fa fongola kaka coffre ozwa. Big Ansumbu, le grand prêtre. Big Ansumbu, Big Ansumbu, le prophète de la SAP en dehors de Suisse. Mm. Jean-Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo, aussitôt dit, aussitôt dit. Voilà, biso mongo. Aussitôt dit, aussitôt fait. Kulutu abaleki. Nabosani te euh, ya Lisa Chamos, kaka na kati ya Paris awa, professeur Franck Okemba, et je n'oublie pas Patrick Chibassou, Chas Mundela, direct des États-Unis. Et pour finir, Ralph Mbouy, en dehors de Kolwezi. Merci. Colby Mbolokoso mpe tozali na studio awa napesi ye mpe bambota trop grand animateur ya mboka na biso Congo nayebi ke bina mbolokoso koso koso wana ye Colby Mbolokoso Colby Mbolokoso adrenia mabe nzembo boye mais faya na fauteuil jaune eh faya faya faut faut bozwa rendez-vous Colby vraiment fa loba Colby Mbolokoso très grand animateur na Congo Brazza to Kinshasa Congo Brazza na yeso abinisa mabe yeso aleki ya mama vera mbazui ye ah. abeti hippodrome okay. ah, wala bilal okobenga melaka extrait ah, ah, Colby yaka Colby yaka namoni mike tembe mike banda komona mbongo ebele tembe Colby yaka mbangu pardon sele yoka na micro moko mpe Colby mbolo sa te napesa ta yanga te yaya afanda tosisa émission na eza Colby yaka Colby Mbolo Koso. En tout cas, bato va vivre Colby po bato il faut sentir blouson avec ça, avec ça. Mais chaîne de chauffage makasi azoyoka makambo ndenge aza. Colby Mbolo Koso. Ouais. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Oya te osemba na lembe. Ya kotinda yo. Ye bra vera mba ozwa ye. Ah. Koperele vera mba ozwa ye. Te otala ye sabola. Eh. Nalobi na ngai faute hein. Tosololi kaka. Wana vie na ngai mais. Loba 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 papa. Ok. Ye nanga nanga mundele producteur na musicien bafandi olie babule na ndule ya bango ekombi kaka matongi hey! ye asalaki boye ay ye alobaki boye sia laissez vraiment ce comportement c'est bon c'est bon Colby Mbolokoso nde oyo na ye eh, omoni Colby Mbolokoso ah. te nga te na ye na poto roga mtane nga na ozwile eh, solo roga mtane na yo deuxième fois ok aza masa roga eh, masa roga ok boyebani na roga wapi papa bonjour déjà bonjour na yo moni soin na nga ezalaka un jour naleka na fauteuil jaune ah ouais donc ndenge mbuta amemi ngai vraiment na na esengo oyo na paradis kutu ba ange bakosepela kwa sikoyo mige pardon hmm. colby lakisa mige démonstration kaka ya virgule ya virgule eh, virgule kaka nzembo ya richard mpwanzo ngangano wana elunge césar wana te virgule amboyebeko virgule ekola lombeka termine katonzo monso borde subuso touchele ngai ngai ebana bino balambi te abuya leko virgule ekola buya virgule abuya leko virgule mbuta omoni wana biloko ya biloko kutu ya kala nalingi nasala bango biloko ya sika sala biloko ya sika enanga nakabundele producteur na musicien bafandi olie babule na ndule ya bango ekomi kaka matongi hey, eh, ye asalaki boye o oh, azongisi boye sia laissez vraiment ce comportement kada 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 abeta nde nsima na monoko donc napesi mbote na rogaroga Boyebani na Ruga Ruga wapi? Toyebani na Ruga Ruga ça fait 25 ans oyo toyebani na Ruga Ruga. Tozalaki nani bana mike, nga ata mandefu te, naki ata na mwana moko te. Donc toyebana na Roga Roga kala. Donc yango wana na reconnaissance wana amemi nga mikili, ça fait deuxième fois yango amema nga mikili. Obeta no na extra musica te? Bon, te, nabeta na extra te. Na nabeta na extra te. Donc toyebi te. Roga motema malamu, hein. En tout cas. Te, ya motema malamu. Po aza na talent. Ah, merci. Zela po verambo po alinga verambo azwa ye. Po verambo mpe nazwa ye siko bien. Zela so ayoka eloko ya savale, toki eloko ya savale. O verambo. Zemano ezigado oya pression des makambo lelo nasuka wapi Fredi Kolbimbo lokoso yeyo wana biloko bato babima ndenge moko. Verambo ayebi yango. Tu deviens très insupportable, tu ne salues plus tes amis. Et tu deviens, je deviens, tu deviens mwanam. Oya te wasemba la kundu karala, ate wasemba la kundu karala, ate wase pikiniki kala. Wana biloko oyo, wana kobeta. Bo verambo so bazwi ye kaka ndenge amwaka boye. Esili programme, bato babini makasi. Mais ora eloko moko te ya Mboshi Lipasa. Mboshi Lipasa. Ya Quartier Latin. Ah, biloko wana. Ata ya CLN. Biloko wana nango travail yango mpenza. Pole mama pesa mbongo. Alongola yango soki mpe ozoka timbre vocal te, wana puissance vocale. Ana puissance vocale, oui. Napompaka mpenza, donc nango longola yango. Betala eloko moko ya monte mpena makasi mpena verambo ayoka yo mpona alinga afezwa yo. Ok, monte makasi. Biloko eza nango. Ya monte makasi, ya makasi. Telefone mamu pere, telefone chéri, memanga epai tokutanaka. Fredi ayeba te. Eza somo. Oui, aleki na bajeune ebele. Yeso bazwi basali single, bamovi atyeka mabanga. Ah ouais. Migenimo ya. Ah, sur la vérité. Mutalikasu ya nga vera bwaka te. Père Taliban. Esala vrai, esala vrai vraiment. Mais nini okoyebisa na Ruga? Amemi yo poto, masa na ye. Amemaki poto. Amemaki poto deuxième fois. Amemi yo poto po parce que oza ponctuel, oza toujours reconnaissant na ye, to ozalaki ekomaki ye kolobela lobela ye, to kokumisa kumisa ye? Ye amemi nga poto parce que ayebiki nga nayaka bosseur, nasali succès na mboka na biso, nasali partout, mais nazwaki chance ya kokóma poto te. Fabongisa mpe te. Alobi te, il faut amema nga ata nakóma ata mikili. Et puis na talon na ngai, nayaki moto nakovandaka na mboka boye te. Bato bayebi nga, nasala biloko ebeti, navandaka, natambolaka na babalabala lui te. Azwi nakosala yango mbuta, azwi nga, amemi nga mikili, alobi ya komona ata mikili. Et puis ntango naye mpe mikili, na profite, nasali maxi single na nga Ambarakema. Bakala mingi te. Ambarakema elingi oloba nsima ya gori, donc ezalaka na biloko moko eza makasi. Ebonga ya gori avandaka na babenga yango Ambarakema. Ata otie eloko nde makili ebima te. Titre ya album na nga eza Ambarakema, ekobima bakala mingi te. Na kosala clip awa na poto, et puis nasali clip mosusu na mboka. Donc Ambarakema, bakala mingi te. Enakomi kobeta mbendo mpona bare bango, enalingi nasala pansema mpona tia babi etoka. Donc wana soki bakoyiba. Papa, pardon, eluki ebima déjà, betango. Eluki. Ngai bwaka banganga na wana, viens comprendre, vraiment comprendre que ozala pe na Eluke César Ngabika mwana me eluke ei talanga bio apesanga ekila ya mbenda eluke namela miki namela masanga te ei eluke nga mpe bakatanga kamona pere boma eluke mosusu nazwa motaka na mboka ebili eluke mosusu George Mbanda apesa ngai eluke na parti mosusu Oroga apesa ngai na studio ntango toyaki na baninga. Très bien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et continue la partie à photo, il y a émission, oh, photo émission exact. Merci. Programme ici, merci, nous ozosunga batu, ozomema batu poto, et ça là très bien. Mais là, sauver la mission botanique. Oh, il y a un poto. Songi nga asalaka chez ye. Ok, très bien. Oyeli biso, oyeli biso kulutu na biso ya artiste et animateur. Colby. Colby, Colby, toi, toi, on a plaisir, ya mona fauteuil jaune. J'espère bien. Na Brazza show bayamba yo pe to décortiquer fauteuil jaune pa vozonga. Tosala programme oleka. Merci na bandeko tout batali biso. Bo remercier bato s'il vous plaît. Docteur ayebisaki atelema libanda na hiver na moins 2 pendant 30 minutes na polo ya pamba. Ah bon? Napesi merci, napesi merci na bana Godzilla, napesi bino bambote, bana Godzilla tout, na kotanga bino bakombo te mpo boza ebele. Napesi merci ya mbote, napesi Felo Kombile Kasi mbote, bambote ya trop bana Congo, bana Brazza, bambote. Ris Mongo mpe Ris Mongo, le Ris petit- le Mongo. jeune entrepreneur. Topesi yo mbote. Merci. Grand prêtre, yo oyebi kaka. Sila. Merci. Merci à bandeko tout batali Olakisi nga biso. photo te? Et photo est remplacée. Ah, ok. Tosali 1h30. Merci. Richard Mpoanzo. Merci. Nabosani. Eh, biso esila. Nabosani. Esi esila Brice. Bakataki na pide. Bakataki caméra.